Stockholm, na mboka bamama Gisele, na mboka ya badiki na TV. Est ce que diki nayoki makambo? Toboyi te, biso toza na biso bamama mikolo. Kasi loba rp ezokende yaya. Soki omoni ke soki chok mi choki wi yaya, otikali na 2 minutes kobanda koembrouiller nga te. Nakoloba likambo te, bato batapote te, bato baa na live te, bato bazopartager te. Na ye kaka parce que yo ozobaki r ezokende. Nga nabandi kasi siko même pas 5 minutes, ozoba na ngai ke loba kasi r ezokende. A toa na église te, ma chérie, mon frère, toza na église te yaya. So omoni koza pressé, simba makolo nokende. Awa okoya kofandela nani? Est ce que ngai nabengi yo? Est ce que nayebi yo? Même nao nayebi yo te. Otikali na 2 minutes, nayebi deya nkombo na yo. Soki okomi lisusu, na bloquer yo, okende otala yango na bapage.